News, breaking news, Basangwa Congo, Nabanda Kunabino, la spécialité, il y a Proverbe 30-30, le passé de la diaspora, et Panabino, et Sikawapi, chaque jour, tu es là, nous, Basangwa Congo. Normalement, dans le programme, nous sommes tous à la Kana, Kola, petit déjeuner, tous à la émission à chaque lundi, où ils allaient le samedi lundi, tous à la face à face, na Mama Bena, tous à la rétro de la semaine. Tous à la pays na Basangwa Congo tout Christ pain de vie où ils allaient mater ya Sangwalamo parce que étant que messager de la bonne nouvelle évangéliste de Jésus-Christ proverbe 30-30 ex Didier formé azana pona ko informer bino ko pesa no Basangwa mboka où ils allaient douti ya mosali na nzambe un pasteur azaka pona ko bondela pona batute azaka pona ko te Sangwalamu te azaka pona ko yamsatu Yesu te ko tsona lola te mais azali wana pe pona ko s'occuper makambo ya Congo makambo mboka na ye bokomona les grands prophètes lokola Eli abundela mboka na ye tolobani na Moïse tolobani na Daniel tolobani na David okomona ba Samson batwala no surtout ba lobela ka mboka na bango soko moni mutu moko lobela za pasteur et que na mboka na ye bazo boma bazo massacrer pona ye zo sala ya ta chuté bima na église wana pakata mbango bima parce que bato wana bazana bonzambe te alo Basangwa Congo lelo na tongo lelo nzamba pambola bino merci na ba oyo so bazo tuna ba question ba oyo so bazo benga ba oyo so bazo sala ba commentaire ya mabe na malamu ezali lifuta na biso boye bien que mosai na nzamba solo ba beta kaka mapambolité mais babambake pe banzete babambake ba flèche bamemake même tina croix net na Golgotha ko crucifier pour azuluba bosolo awa na ke ko féliciter muto nyonso to ala na biso ba o nyonso tout ba sepela na biso en tout cas na ba o ba finga na biso eza malamu pour balanda le fait que bazolanda un jour ba kobongwa na pe ba kondima idéologie batebele bazo critiquer nga ba lobi proverbe yo ozali Hermoko ozali pour Hermoko za contre to yeba position na ote en fait tango nazo leka a nazo sala analyse nazo sala na ba critique nazo sala ezo ko engager kanga cela ne veut pas dire que nazo supporter tel to nazo boya tel tozo annoncer tozo sala éveil patriotique pe tozo sala ba délivrance surtout ezo ke na mbala moko vite pe na ndenge ya kosakana te na kombo na Yesu alors ce qui par exemple IDPS sali malamu to kumisa yi ce qui IDPS sali mabe to hôtel melango po eza parti ya ba congolais belé bazo kwa nango ba congolais belé bazo ndima ke ba ko délivrer biso yango ba kosala ce qui ngwanda asali malamu to kumisa yi ce qui asali ba aventure to hôtel melaye po tozo luka kozwa le meilleur de lui-même ne mon enseigne azo sala ba théâtre abzo bomisa ba tozo jouer rôle à Kabila futo bele lango pour bato belé baza envoûté bazali bongo na kati ya ba démon bazo supporter mutu oyo azo sala blague na Kabila et sengeli to tel sa bango po bakoya na mitambo na bango te parce que na kati ya ba scénario oyo bato bazo perdre zali ba garçon oyo bazo la na mon ensemi oyo babomi na Kimpese oyo baboma na Budiankongo na 2006 pe oyo babomi dernièrement en mois février na Congo et pourtant les Yankees abatamine na ndaku na prophétesse na babatami bazolia bazomela bazo sacrifier bato mususu parce que bazo sa ba scénario na bango na Kabila alors na tongo lelo basango tozanango et allait été Félix Tshisekedi abeti liboko na mesa annulé arrivé à corps il y a papa naye le président élu du Congo le docteur Félix Tshisekedi et Bembene et okende sous les 11 T pourquoi il Bembene qui t'a sous les 11 T parce que ba combattant à Kinshasa ba sili ki mabe ba MC Félix Tshisekedi azaka susu papa na binote Tshisekedi appartient aux Congolais alors ba Congolais bazo komona ke Tshisekedi ba empoisonné ba bomier po alingaki ko tia kimia na mboka mais atiki héritage moko ou bien piège moko eza ba corps oyo to telemelaki Tshisekedi le azaki vivant tu sais que ba Rwandais mboka eza sous occupation to solo na bango te to ke na dialogue te mais il y a un politicien azali premier docteur en droit na Congo amona ke nzela ko libérer Congo yangwana alors
na suka nango babomi. Donc de son vivant to telemela ki to bagi akende na ba corte pour Kabila za spécialiste à respecter ba corte. Lelo oyo bino so pesa raison que Kabila non seulement azo respecté mais azo nargué bango sans respect et pourtant mutu aza na mandaté mandé Cécile aza illégitime aza na droit ya ko imposer te pour y aza na mandaté. Alors pourquoi comme ko imposer, pourquoi comme koloba, parce que bokende ki na ba corps na yi. Alors c'est pas tard Tshisekedi Félix à comprendre que population eza simanaye soki amiko kitse bembe ya papa nae et que ndenge bazo tchola bembe wana na RTNC bazo fingango bazo tchola ngo pe bake ko tia kokunda Tshisekedi et c'est ça problème utasa kufi pona ni na ba site nyoso misatu oyo rassemblement epesi ba boyi ko même kokunda mutu na saint ya lupango ne moko bazo compliqué, c'est-à-dire batwana ba na volonté politique et son total bien Tshisekedi de son vivant azalaki wana Kabila yebisi basango ke ba corps e okota kaka en vigueur na mars lelo oyo 3 mois c'est koki ba corps ezokota te, c'est-à-dire tisikoyo basango rassemblement bango baza na puissance mais bazo ko se faire traîner na Kabila sikoyo azo traîner bango en con azo sakana bango pe azo dicter bango et pourtant il aza sans mandat aza illégitime azali na légitimité te. Alors yango Tshisekedi Félix à comprendre que ce qui a kabwani na population et que bembe kiti le 11 il y a que perdre na ndenge nini